Tozana mukanda ya Genèse chapitre 37. Tozotanga verset 15 à 16. Tosote totangi verset 20. Tokosote totangi verset 29. Tosote lisusu totangi 33 à 35. Yo komakaka 37 au bandina verset 15 ti na 35. Genèse 37 verset 15 à 16, parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Un homme les rencontra Mutumoko akutani na ye. comme il irait dans les champs. Ndenge apandaki kozala na kati ya bilanga. Il le questionna Atuni ye mutuna en disant: na kulubu. Que cherches-tu? Ozoluka nani? Joseph répondit: Joseph ayanoli ye. Je cherche mes frères. Nazoluka bandeko na ngai. Dis-moi, je te prie, Nazobondela yo yebisa ngai. où ils font paître leurs troupeaux. Bazali kolesa bibwele kote nini? Tanga verset 20. Verset 20. Venez maintenant, Boya sikoyo. tuons-les Toboma ye. et jetons-les dans une des citernes. Tobwaka ye na kata citerne. Nous dirons qu'une bête foreste l'a dévoré. Tokolobake kosi moko ya kanda aliyeye. Et nous verrons ce que deviendront ces songes. Tokomona nini kokoma ndoto na ye. Verset 29. Verset 29. Ruben revint à la citerne. Ruben azongi place citerne ezalaki. Et voici, Joseph n'était plus dans les citernes. Atala boye Joseph azalaki lisu na kata citerne te. Il déchira ses vêtements. Apasoli bilamba na ye. Verset 33 à 35. Jacob l'a reconnu et dit: Jacob asosoli pe alobi. C'est la tunique de mon fils. Oye ezale lamba ya mwana na ngai. Une bête féroce l'a dévoré. Balobi na ye kosi ya kanda akeyi kolia ye. Joseph a été mis en pièces. Joseph bakendaki kopanza ye na bakosi. Verset 34 à 35. Verset 34. Et il déchira ses vêtements. Akeyi kopasola bilamba na ye. Il met un sac sur ses reins. Akeyi kolata sak. Et il porta longtemps le deuil de son fils. Akeyi kosala matanga ya mwana na ye. Tous ses fils et toutes ses filles virent pour les consoler. Bana na ye ya mibali na ya basi baye pene na ye pono ko consoler. Mais il ne voulait recevoir aucune consolation. Anjimaki te balengisa ye. Lelengisi moko ekotaki te. Il disait: Alobi c'est en plaira que je descendrai vers mon fils au séjour des morts. nakolela nde nakolanda mwana na ngai na mikolo ya bakufi. Et il plairait son fils. Aleli mwana na ye ya mobali. Parole du Seigneur. Amen. Tozali kolobela esprit oyo ebongisaka bato na famille. Famille eza première place oyo moto akitela. Adresse ya liboso nzambe apesi moto eza famille na ye. Kombo olati oyo bazobenga yo lelo mbombo eza kombo utaki nango na lola te. Bombo wana eza référence à famille na bino. Soki lelo moto atali yo atali ndeko na yo koloba oh boza bilongi bokokani. Elongi oyo eza elongi ya nzambe te. Nzambe nde apesi elongi wana te. Eza elongi na bino famille. Soki ekeyi kote bu mama te ekeyi kote bu papa. Place ebitumba moto ebandelaka ezaka na famille na bango. Famille nde eza na nguya ya koteka moto, ya kopambola moto, ya kokanga moto, swati ya koboma. Moto alibanda koboma yo te,
ceux qui membre de famille moko apesi nzela te tiango na mutu na moto alibanda po aboma yo il faut membre de famille na bino apesi nzela mwasi na mobali soki babalani baboti te ata mwasi wana aza na kindoki ya ndenge nini akokoboma mobali te po aboma mobali il faut bandeko na ye bapesi nzela soki amoni ke na famille ya mobali kindoki ezalaka te bandeko bazoki kopesa nzela te asalaka ndenge nini akokotisa kindoki na bana mwasi abomaka mobali na ye te il faut bana ya mobali bapesa nzela il faut comprendre que nos familles ezalaka pe na bagarde fou eza na mosala ya koprotéger pe bato famille koprotéger bino mabe oyo ezwaka bato ezwi bino te eluki bino pe ekoyisi bino te mpona nini parce que outi na famille ya bino mais soki outi na famille ya mabe bakotika yo pauvre médiocre nde ozomona famille mosusu yaya abali te leki abali te leki abali te famille mobimba baza toujours na même singa ekangi bango famille baexpose bango liboso ya satan bayeba kobonga te botuna président aza parmi bato bauta biso na mboka ezalaka ndenge nini soki na butu bokotuna te mama Sylvia mwana asali fièvre ya makasi des fois azokangama papa abimaka na ndako akenda ko hôpital te alobi na mboka oyo omoi soki ngai nayebi likambo soki naza na nyongo na yo ya kosenga na moi nafuta yo na bana na nga te oyo akolinga simba mwana na ngai akomona ngai na to na bengi bakoko na ngai bokote bitumbu bande soki azongi na ndako fièvre wana ekodisparaître zamba pambola bino famille protège comme famille ba expose comme sikoyo ote na famille ba protège ka bato te yo uta na famille oyo ba expose ka bato ozokuta bana papa moko divisé baza na bomoko te papa na biso na basi te ndenge eza boye biso toza bana ya mama intel bango basi mwana mama intel bango na bango bayokana mais bayo koto bayokana te Satan a cotisé le coin dans la famille pour nous compliquer vie. Premier échec à moi, et sa famille a bien. Batindi kayo na famille ya motema mabe. Famille oyo evangeli kolo ya likunya, motema kindoki, basana motema mawote. Balinga ndiko na bango avancer te. Soko sombi lupango problème. Olia malam problème. Obal problème. C'est que dans la famille na bino, il faut bomba ma pose la na longue vie. Soko bomba mité, oko so longue vie. Soko ko isi bitumbo yote. Vina yoko zala ndenge. Zamba pambola bino. Kaka ndenge parent tellement kalobi na bana na ngate nga exposa ka peba. Bozwa ba. Dozo mona mama mususu apota bana. Mama mukolo bana zola kila bana mabe. Bino boko bonga te. Bokende liboso te. Ata boke boko zonga. Nazana mwana mwasi moko na landela ka yena prière. Mama pasteur wana yebi. Mwana mwasi wana alungwa te na mboko oyo akenda Afrique du Sud. Alopi po na ngai na bosa na famille. Mama na ya yebisi ye. Suka suko ko yao. Tanto zolo bao asao. Bakanga ye na prison na Afrique du Sud. Bache na prison. Ba refula ye. Aso. Akenda kiba.
asenga papa koto na swikimia ba refulaye so mama na ya yebisi yo suka suka ata wozwinda ndako na yo yango yo bandukula kusilisa vina yo outa na famille paso zo mona lelo esa kindo kite esa famille esa mboka te esa famille parce que tant yo zo le $100 esa na batu musoba melaka $100 masa amona ngo pe lukute esa na mutu mususu achaka carburant ya $200 amona ngo pe lukute mususu ofutela ka ba makangu bandako makangu azana moko na kitambo ndako $500 mususu na Montfleury ndako 800 mususu na GB mabimisaka mbongwa pone ni biso tozoleli fois mi uta bapesaka motu chance te amen ndo mona kasuki mwana mwasi abali au na kine sala makate mwana mwasi soki abali na mboka basala kandenge nini okomona mokolo azolinga bima papa na ya telemi papa oyo aboti ye mama na ye atelemi ya simbisaka na ye na maboko azolinga kende pa na ye papa alobelaka ye malo ngande mutu na bota yo obemi na mokili oyo na effort na ngai ndenge ozokende wana kende liboso bota basi bota mibali bota bakoka bota bandundu bango nyonso baza bana okende liboso moto akoloka yo aza te po moto aloka yo abandela ngai papa na yo na pamboli yo ozala moto monene mokolo na kokufu okundanga na one mama pe aswi maloba na toko na pamboli vina yo kende liboso pambola bota basi bota mibali bitumba nyonso ko ya sima na ngai esukele pa na ngai ekoma pasi osalite pamboli ban ta mwana mwasi azokene na ndako libal azokene na ese mais yo uta na famille bakopesa biloko alibala kende na ye babaluki na sima babandiko le bamalo yaze akomema mwana te ya kosalela mabele musala keba na famille amen keba na famille Bible zolo bake moto kozala na banguna na ye batanda kuna ye verset batangeli biso awe zolo bani Joseph avandi papa na yatinde na katabila papa na bango abota kibana mibali combien 12 Joseph azali quantième 11e liboso na yazana bayaya na ye 10 papa na ya chargé Joseph na kilo bayaya na yo bazana zamba kende pesa bango biloko kolia utona bango na bibwele bazandengeni Joseph abandi koluka bayaya na ye akota koto ya moni bango tabi makoto à l'époque pe téléphone ezalaki te akutani nande kumoko na kata bilanga ndekwa na moni ndenge mwana azo nyokwama azo luka mwana lembi atoni ye na versa liboso batangeli biso ozokende wapi pozo luka nani alobi na zoluka bayaya na ngai bazo boko la bibwele nde moto na ibisi na uti kokutana na bango babanda koloba bakita na mboko moko eza wana kita na mboko wana kokutana na bango mwana amemeli bango bafufu mwana amemeli bango biloko kolia mwana amemeli bango mai ya komela mwana amemeli bango secret biloko ezaka na kati ya zamba te mwana utina ngoli bani mususu achena mukongo mususu achena mutu na mbongo mwana susu achena poche alobina memela bayaya na ngai kokoma Joseph azokoma na musika bayaya na ye batalebi boya tosala nini maloba liboso zobima na munoko na bango toboma ye Joseph koto ya zobeng bande koto ya bango bazobenge nani ennemi
Muto asali eloko te bandeko. Mukili oyo ozali likambo na bato te, me bato nde bazali likambo na yo. Famille ya papa na bino bazotala, famille ya mama na bino bazotala. Bazokende wapi? Na te yaki bino likambo oyo banda lengi. Soko se révolté te, bandeko na ngai, famille bakozindisa yo. Ndo mona kama mama Hollande afungula kibanji na ye Mateo ya délivrance. Joseph tango azoya kwa yake na soko ma place bandeko na ngai basali. Bible zolo bake na musika basali ko comploter contre Joseph. Bible zolo ba bien, bazo comploter contre Joseph. Ba mususu to bomaye, ba mususu to bomaye te. Bazo Joseph. Ko yamwa na zoya, yaya yambi, kwa yanke azoya mbandiko na bango. Bandeko na yeba kangie kachimbala. Tala ji mibali. Mibali vraiment balenda bavimba. 10 bango nyonso bakangi mwana kachi. Pawe bakangi lamba kotoy, pawe bakangi lamba na makolo, pawe bazobe tambata. Nini? Tomona lisusu ndoto na yokozalemi. Eloko bazobo melamu ezandoto. Bongo yo moto zana losambo. Boni bakoko mayote. Bazolo baketo mona nini kokoma ndoto na. Joseph akamwe. Bazui moto te bakeko bwaka na site. Yo za na place of famille babwaki yo déjà. Joseph azomona ta moyite. Ndozo mona clair na vie na yote. Muke malade, muke problème, muke difficulté. Makambo yezo utawapi. Bible Job azola bake malere utaka na poussière te. Malere za na place utaka. Bolo ba mele nzambe na ngapa mbola bi. Tant yo zo vanda ozo sakana na vie, ezana batu bazo betolo déjà kaliki. Comment tu peux éliminer? Yozo kata pongo zo kende classe na tongo. Bango batali balebi. Ye azo diplôme tonji. Botika mongona na yo yamba fe. Zambe na ngabundela bino. Okokufuli ya maboko abatute. Bible zole bake bayayana yeba selisoni bazuina elamba. Bakusuinya mamoko na kata zamba babomi bazui makela basopili kolo ya ilamba bamemeli papa ya ba Joseph. Baby si Jacob vous reconnaître ilamba ou Jacob le bien mais il y a nani ya Joseph tala makela banya mabato ko lagi na kata zamba ndengo zona basiba boma yo déjà. Joseph azotambola papa na ya salimatanga. Papa na ya zolela. Bible zola bake baya ya na ye bazo ya ko consoler papa na ba. Papa kanga motema. Zambe nda pesaka. Zambe nda sala kanini. Lilobo wane sala musika ya nzoto na yo. Ya kenzambe nda pesaka yenda zwa. Yo bakozwa yo bongo te. Otonda mikolo na yo na samokili. Ha. Joseph papa na ya salimatanga. Apanjikoli. Bible zolba que papa zui douleur insupportable. Azolinga ba consoler yete. Papa komi na niveau ya koloba ke na kolela timu kolona kokufa na rejoindre mwana na ngai. Papa zolela muto ya kufa te. Wazo mwana eloko zolelisa yo ezali babombe yango quelque part. Libale nana bombi yango nana teki yango ayamba fait au nom de Jésus. Wozole lambong famille ba bombi mbongo quelque part. Joseph akamwe na salimu kilinini bateki ye tango bateki ye moto yo basomba kiye bakei koteka ye lisusu. Amen. Tango ba komi place bateki lisusu Joseph
Joseph à côté nandako et pas Potiphar bitombe bandi na yeli susu beauté na yelu qui le problème moi ça Potiphar na ko sheka kana atali moi ça libité tala soki nzamba tie loko ya mutu ya na kati na yo protéger ya ekubonde lobito Joseph le bino ko osete na ko déshonorer zambete famille basi batekangai batoye basombanga batekangai bien aimé avant famille bateka ye balongola ye lamba bazwe lamba ya vendre balatisiye kota keyi bayoko zwe lamba bana misala balatisiye balongole lamba papa ozomone lamba nzamba tindo na mukili basi balongola nzamba pambola bi famille balongola ka chanson yo nzamba pesimu esengo yo nzamba pesimu to balongola ka bazwe lamba ya Joseph yango nde zalbanda ko représenter bolingo ya papa pas Joseph balongola ba Ismaëlite balatisi lamba mususu ba yana ye balatisa ki lamba mususu a comme pas Potiphar alatisi lamba mususu mukolo Joseph mwasa Potiphar akosele makambo azokita na prison bazwe lamba mususu balatisi ye balongoli wana bien aimé oyebi pokoma na destin na yo combien d'humiliations zozwa balongoli Joseph 4 bilamba tango azokota na prison alati 4e lamba mukolo bazoluka ye balobite oyo teni mokonza ko yamba yona yango te longolo il faut la lamba mususu zamba pambola bi tango Joseph azobima bayebi c'est Joseph bima Joseph wapi na kata prison tango azobima na kata prison alobi awa ndenge babengi ngaboy seke bakay ko bomangai parce que na prison soki babengi yo ezaka likambo liwa mopaya na kata mboka papa te maman te oyo bayoka ka babenga kantela ntela wana papa te maman te babi si Joseph bim Joseph abi o tanto solo ba Pharaon azo salenini asoluka Joseph ngaye Pharaon Joseph tango azo kenna sila lobi ai histoire nange salenini place muto azo kanisa lokola sili zamba bandaka tika zamba banji soma kam tango Joseph aye croyant que pakotia ye na ngambo ba prisonnier o basa na présidence tango akomi balobi bom côté c'est na salon d'honneur bala mo côté na salon d'honneur Joseph afwani président yebisima kamuto zo solo lao ata moyen bagarde ba yo kango isate babingani batu moi ça président linga yebisi lungo président makambo na yo mwana roi linga likwati vanda kim roi banji ko lele liboso Joseph na loti ndoto compliqué na loti ngombe 7 ikonda na ngombe 7 ifimba oye konda ezole oyo ifimba elingi kolobani Joseph atali abanji ko 7 tika solution ya famille na bino ya na maboko na yo zamba yebisi Joseph mais ngombe 7 eza 7 ans oyo ya minene wana ya abondance oyo kusala na mboko 7 konde eza sécheresse oyo kokoma na niveau ya ki moto azoli ya mwana na ye ya koleza na yango il faut bocha déjà provision ya 7 ans ya sécheresse ezoya watana lubia ye banda na lotando to moto discerner yango azate banda le do azobi sa Joseph omoni na mboko cortège izaka kamibali ngana yo so ngana leki wa deuxième cortège ko sala ya nani un jour bato bakamo Joseph a libéré na oté na prison quand même na côté na supermarché
bayoka wow bato bazo fongola nsala mo konsaso batale na nazo kitana moto Joseph oyi lisusu nani po biso te cortège ao isakaka moko ya farao a cortège komi bande kona zo biso nzamba ko salelo makambo yo famille na bino bakokamo tangu Joseph azokita batu nyonso bapandi kotambola na sango na mboka eza na jeune moko ya bogar azotambola na cortège boyebisa président bazolenga ba renverser tamba komisi makambo na présidence président yusi ngande na autoriser lipambo loko koma nango ya mbaloyo ata bandoki bakokoloka yango te soko lobi amena bien elata nzoto na vie na yo liwe sukeleka kepa ya papa na bino nde baliaki mama na bino nde baliaki koko na bino nde baliaki liwe ko traverser place yo Israélite Joseph croyant qu'akufa mais akufa te samba pambola bino batoye banyokola yo bakobosa mais yo kobosa na yango te bakokama bakomona yo na elamba mususu bayaya ya Joseph na makanisi na bango basana likanisa yake Joseph totinda kiyekona na elamba ya couleur rouge zokanda sa longola kya ba Ismaëlite bango le bité biso bisaki ya café moi ça Potifar le bi biso tala tisaki elamba ba minganga ba prisonnier ba le bité biso tala tisaki ye vert jaune ezaka vert jaune ou bien bleu jaune ah bango biso tala tisaki bleu jaune kotoyo zamba salati si veste atika zamba lol alaki so veste Bible zolo bakie côté bande kwa Joseph batikali za lekoti tango za lekoti tala soki nzamba bengi yo na makambo minene oko vivre yango tango bande kwa Joseph baye bakomi Joseph albe hey bokangela ngaba to akagiwa yo soke ndo mokonzi tika bato yo banyokola yo bakobengo patron bakobengo mama mopao tika bato bafingo yo na bandako na bango esale loko te un jour nzamba ko elever yo na mboko oyo mutoko yazo kota na bureau na yo wole abenga yo na komba bandiko bengo son excellence soko ndimi yango nzamba la tuzo deja elongi ya ba son excellence vesta ba son excellence bureau ya son excellence bengo zonjime yango na ela tanzoto wonode pona kokoma na destin bitumba ezalaka bitumba destin bakima kango te ela tanzoto na vie na yo mama place ozaloza la numéro 1 bitumba destin bakima kango te ata okimango David ekoya kaka poni na église pasteur apesa ngaka suspension bitumba destin place nsamba zokende na yo moto mosusu ayebite Joseph bateka yo combien de fois babongisa ye combien de fois tango aye na prison lokola moto nyonso akotani na gouverneur à prison yo yaka soit cantine kendo pepe toilette azo yeba teke no azo tinda premier ministre azo cantine abanji ko pepe toilette asili sosie o pepe bien te kendo pepe yabana basi mais mokolo Joseph akotaki na prison gouverneur ko kotala yeli susu tika moto azo tinda yo lelo na ba problème tango kosonga pour la deuxième fois akotala yo na elongité alors pas mener l'attention toko bitumba destin et ça la ke moto bande kuna ye propre ba yina ye nanda ko sala likambo bo ya mabe babambi yo ya malamu babamba ka yote bitumba destin ba kima kango te papa moko sala na mwana na yo moko kuluna ce ka zozong azonga ka 2 heures 3 heures papa lobi ya mbaloyo soka ya kota lisusu anya telisusu na lupango na ngati abisimwana le soko oze ko yawa desert okota pe na pekisi yo ba makamuna ya ba sport wana tika
nayoka lisusu te moto abenga yo maître oyoki mwana alobi na yo mwana azongi elengi na nzela ekoti ye ameli agende na ye aseregistre 20h nzela ndako ayebi yango te 21h nzela ndako ayebi yango te 22h ayebi nzela ndako te 23h ayebi te 24h ayebi te 1h likanisa yeli ye kende pa na bino 2h ntango azoya kote na lopa bamiyibi bazobuka ndako na bango ye aza na place ya bandako kote ata la porte à clôture ya ofungwa bakangi atala na porte ya ndako bato bazoforce batoni nani kuna maître biso bamiyibi oya kube banji bayebisi mama shiko bayebi papa zebisa mama shiko libanda yi wana azoboma bato shiko nabenga na yo nini père bamiyibi basi babukaki deja ndako papa lobi boma bango okomi important sikoyo papa bimi libanda bakangi bamiyibi bitomba destin tika Zamba kopesa mwana musoso zo négliger parce qu'ayibaka na ndako mais lobi yende président de la république et comme mwana avandi na ndako bo surveiller ye hawa télévision ekobunga Zamba yebi kota memela kaba Zamba pambola ba yeba kangi ba miyibi baso ki déjà ndako bule nini bakota na bache bango na nani atinda kibina pia keleka kibiso yango to yaki na bulake to boma papa na mamao ndepe wana lobi chic banda lelo okokota lisusu wa 20h te yo tekali moto aba 2h yine po ba miyibi musu bakosala nini quelque part malheur ezalaka bon soki Joseph pe bande kuna be yokele motema mabete alingaki akoma mokonzi Joseph tala kolinga katevi ya facilité pana yo linga bato banyokola yo polo binzamba so linga tombola bato bazaka na mbongo na famille bakabelaka bato nyonso mais yo bakabelaka yo te lobi tango nzamba osala na yo makambo sango etamboli na kata mboka na Egypte je ne m'en comme premier ministre bisna tozo premier ministre mbala liboso mukolo liboso premier ministre aso sala discours et pendant ko senga ba autorité nyo sur place basa na ba madame na ba Potifar aye na mwasina ba fani tango Potifar à côté c'est l'arrivée il y a gouverneur il y a province ce qui a nini ao au côté avoine musique ezobeta bande kwa weza ya koyinda ka reportage ndenge sala moi ça Potifar asopa kolaka mutoki yena Potifar bavanye to mona premier ministre ba moni cortège ezoya nani premier ministre aye pour le respect il y a premier ministre batuyon se batele gouverneur a télé moi sinon il y a télé ba soda batele na garde oya bandoko batela mama mo konse a télé na garde oya bandoko batela gouverneur a télé batela boye moi ça tala le favori oyo yebi ambote favori oyo bité hésiter ba nazo mona sourire oyo le kola ya Joseph tala bato bakoswana na kombo na yo zate babandi koswana nde kosala bato bavandi basi Isaïe obéité de moi sur le bi et ça Joseph mobali à lebi kozala ye batoni voisin mais c'est le bourgmestre premier ministre comme na yena son excellence c'est Joseph
ayiso mosina ye gouverneur bokomesa bisinga kombo na Joseph tika boyeko totuna na wana Joseph mususu totuna na no kombo batuni lisusu oyo asakoto monsieur chef wa quartier ndi kombo premier ministre o Joseph asa kolonine samuyo botika boyeko tala makambo nzamba kosala na yo batu mususu bakolia te pendant 3 jours ngana zote mate ya kamata zuwa te nazo lengisa makambo nzamba kosala na yo ekozala présence na yo epesi batu diarrhée moto avandi boya yo kili bume baluki ya molimo avandi lisusu yo yeme zamba pambola bi libelo yekoya ekobosa nesa yo pasi confusion ye bandinano na Egypte ba Ismaélite bayoki mutu boteka kiwani akomi premier ministre waya akwatisa ke na prison akamwe chef ya prison akamwe lobi kaka mutu na nyokoli nazo yebisa yo na quartier voisin na yo waya loka yo akoyoka mukolo mususu miziki ezopete pa na yo miziki yango ya nani mwana mama entela bali akamwe lobi abula lokola kimi ekoti deuxième miziki ebeti nini mobali na yeba matisien na musala akamwe lobi azoka lisusu miziki mususu ezobeta nini ye moko mama zamba pamboli ye apesi ye musala tika nzamba changer vie na yo yo muto tamboli na mai na miso okotambola sikoyo na yesengo loboko na poshi bato bakokamwa bato bakoloba nde mwasi Potifar mokolo akenda kokutana na Joseph c'est son excellence papa nanga limbisanga Joseph albi na sali kambo na yote ozomona batebele bakoya ko sengo bolimbi solo ki bango te pe ozali suna bango problème te tika ata vanyina mutu na ndako na yo konyokola yete parce que lobi na yo yebi yango te makambo défense amba ko salela ye oyebi te omoni na église pesa voisin respect na mona photo moko batalisa ya fuachi bavanda na église na bible na ye wana nana comme président photo ngona mona wana fisco tamu so que président pasteur alobake pesa voisin na yombo odongoli ye zokande président ya lobby keba okoza lovanji pembe na fuachi ya lobby ko négliger yete surtout bato yo bakola kana banda kwa ba basaka batumine na lobby okola na ndako mama te tamu so kola mama azate papa azate keba na destin ya bato wana keba na lobby na ba bitumba famille ata ye mais liboso na yo moto azali ye moko ayebi place azokumba yo aloba menela tanzo to bon ko yena moto pona fufute fufu ezani ezana ngonzongo ote ndenge za boyali kisikolia vonda na bato zamba pambola yo tamu su ndenge bavandi boy mituka nanga ya lobi bango mapango nanga lobi bango esengo ya lobi seba ngapena pesa bango respect na tourna bango bango pesa nganini poyo yebite tango musumu to kana yo lobi zangai esa vice versa to yebite ndenge nzamba zo kombela makambo mokolo bande kwa Joseph bayaki bakomi Joseph akangi bango bocha bango kuna bachi bango ale bobenga bango bayao batala boye muta sokota na nsete na maboko na bagarde na si yo allez fongola sak on les saka côté biluka ba jete na kata basaka na ba miyibi bo pasa basa kwa mokonzi oya fuka mi mokonzi pardon oyo mokonzi pardon bango nyonso jese bafuka makate basali nini bino bozo ekolo nini balobi boti wapi balobi papa na mino ko mona nani tant Joseph ayokombwa papa na ye maya miso etambula kate sali nini tala maya miso ya isengo ko tambule pa na ye Joseph abaluki apanguse maya miso bango batikali na mabolo
tala bango na yeba ko so devoir oko déplacer bango batikali immobile soko le bien mena bien et là dans autres na vie na yo muto manke yo te parce que sombi ketch waya sombi ketch nano sombi amerte amere ezalaka na succès mais le lelo ezalaka lisusu na succès te bakoyo tambola na Mercedes babulaki lokola basilisa mokili lelo tozo tambola na biloko mosusu tika nzamba apeso biloko aminene loba mene la tanzoto ko loba mene comme na vie na yo na pamboli vie na yo o pambola mon nom de Jésus place papa na bino komate yo zokom Joseph watika bango immobile oya yebiso yoko kufa père à père biso nyos Joseph azonga tuni bango bobota makombia bobota biso mibali 12 mwasi moko komba mwana liboso nani batangi yami batangi yami sato batangi yamine batangi yamitano bakomi na 11e kombo na yenani Joseph atuni bango akenda wapi akufa tala bando ki bakotubela liboso na yo na lobi bando ka famille na yo bakotubela liboso na yo bakobule lokola bazolo bana yo te